soki bo tie lokolo esika ba golwa bazali mutalika sto tobolo libumu tani me soki aye lisusu ko bakisa liboso kamera blague mo sur la. Je jure au nom de mon père et de ma mère. Mon colonel a mon alité. Et maintenant, ils sont clairement devant la caméra. Alors, ma alité a candidaté. Si tu blagues, Bandela et puis tout le monde. Ce qui est écouté dans le Moutalikasu, dès que nous avons mis sa première gauche, quand Yebaka, les boumouais ont pensé à la Syrie place. Les boumouais Moutalikasu ont pensé à la Syrie place. Je suis un pancréas, je suis un tintin, je suis un mungwa. Je suis un pancréas, je suis un pancréas, je suis un Aïdo, Bokuala, frappeur d'Afrique du Sud, Alexis Wetchi, Mutalikasu, comme il a rappelé, je suis un tintin. Oya ya wa provoke nga awo muna makamu na ye na ebi sibino Mutalikasu nga na lekiyo na kisi na lekiyo na makasi ya nzoto soko zana teme na ngayi tuna metre chura mboma tandiske ser na ena minichu wa zaya msu na mo bozui lisolo ya matanga bozo bomba ngo na mupanzi toza la pe mikolo kokeni pia na toza la pe na soni Jésus de Niens a koufeli ne ka mutu moko ya pamba. Jésus de Niens le padre a koufeli ne ka mutu moko ya pamba. Bino bozo lukabo ya matanga. Vraiment ken piana Mutalikasu Aido Bokwala Alexis Wetchi. Pona matanga ya Jésus de Niens boya na binote. Po bino moko bozana 11 morts. Po bino moko bozana 11 bibembe. Plus ba blessé. Plus ba bato ba bungaki na Mutalikasu na Aidor bozana 11 bibembe allez bokene matanga 11 bibembe wana bokene mat bokene matanga 11 bibembe bozana ngo soki bo tie lokolo esika ba golwa bazali Mutalikasu to tobolo libumu Mutalikasu to tobolo libumu Mutalikasu to tobolo libumu keni to buko makolo. Omonite munoko soup soup a kimi. Omonite munoko soup soup a kimi. Na ebi saki ye nga basaka na kana nga ite. Papa, tozana tabulei. Tozana luambo makiadi. Tozana ba artiste oyo ba memeli biso rumba congolaise ya mboka oyo. Tozana ba Koffi Olomide légende légendaire. Sentiment podium oya koloba ete ko banana wendo. Ti lelo mutaleki patron wa zati. Osali boma, osali boma, osali boma, et puis bana commune yo ba yebi singa ba bi papa wana vrai muto choko. Munoko soubu souba lo bi vrai muto choko papa. Ozuka sa logo le kinga na kitoko po pakoli. Longola ka ba couleur wana mona ngane na leko na kitoko munoko soubu soubu. Abenga ngana telephone yebi sanga ete, ngana za mutu basaka na yebi batuko benga na sakanela na mboko. Yebi batuko benga na sakanela na mboko. Keba na yo ya mwana. Keba na yo a part patron on na lekio na combo soko zo yeba te biso ba munoko subu subu biso ba tuto simi patron na spiritualité mwana mobali oyo Jésus de Niens le padre moto ya mbofere gola modeli ba ya melien na changu nanu na tikali ko mona te ko banda 2020 2021 2022 ato ke na 2023 artiste moko no ba yambie na qualité wana te pona nini na pesa ki modo te dal bato ba ninga ki babeta na stade ba uti ko sala carnaval na changu ao bato ba ninga ki babeta stade ba uti ko sala carnaval na changu ao changu yamba ki bango bien te changu kutu tanga monye longi ne siliki changu kutu tanga monye longi artiste wana siliki balobi yo charité a kanana équipe na ona prison zomona et puis ba finga pe ba na changu na loba ki changu ko yamba yete. Na pesa ki autorisation ba tuba kene ko yamba fere. Yo ki place muta kufi. Muta ko kufa te po nga deje si na kontrola ki deja. Ko banda changu mobima na ebite so ba talikolo ba kufi. Nga na kontrola ki deja ko bana maya njili. Ti na aéroport njina kontrola nga na dimension spirituelle. Nzamba la ksinga ta tèche moko makilate. Nzamba ebi singa lobi kutu. Eza journée ya peto ba tuba ko peto mapo. Mule ko beta ba ko zala. Toujours na kati ya mai ya mbula mai zo sokola et puis batu nyonso ba yiki ko lambu ya mbafere masumu na bangone se limbisa maji
Touroyo, nga soki na koti boloko, mabela Kinshasa ko baluka. Ah? Touroyo soki na koti boloko, mabela Kinshasa ko baluka. Na ebisio, oko kufisi sabatu na famille na yo ko zwa ta idete. Oko bomisi sabatu na famille na yo ko zwa idete. Oko kufisi sa entreprise na yo ko zwa ta idete. Na lobi Touroyo matie bonche na koti musika. MS frappe encore. Banalala. Je suis congolais, fier de l'être. Dans le bocal, on a gardé, ils en ont risqué. Pour un amaï, ils ont aucun de plus que. Akakolo, batte, kunana, est-ce que. Pays nanga et tonda, ba richesse. Mais n'a pas parlé, boli la sécheresse. Dans ma capitale, côté Kuluna. Talana, boutou, ma fibre, on déca. Y'a pas de vie, y'a la bouche, j'ai de quoi à manger. À manger. Bah, je vois, c'est mignon. On rinchasse à la belle de l'élango. Bala a indiqué au félé salami. Bala qui n'a molini les lomines d'appelé. Bienvenue dans Tam Tam Réalité. Dans ce concept, nous interviewons nos clients et nos clientes et nous parlent de Tam Tam. Aujourd'hui, c'est le tour de madame. Bonjour. Bonjour, Néo. Comment vous vous appelez? Moi, c'est Porcheline. Porcheline. Alors, vous allez où? Voilà, je vais à Bruxelles. Vous allez à Bruxelles. Oui. Alors, dites-nous, madame, pourquoi vous avez choisi Tam Tam? Vous choisissez toujours Tam Tam Voyage? Mais je choisis Tam Tam because ils sont toujours à l'heure. Il y a un bon service. Et la voiture est toujours en clim, hein. Il fait pas chaud dedans. Et voilà, il est toujours bien. Vous pouvez dire quelque chose en anglais parce qu'on sait, que vous êtes plutôt anglophone pour les gens. So, I recommend you to book with Neo Tam Tam. He's always on time. His service is very good. And you will be very comfortable in his car. He is the best. He is the best on all of the converturage déjà. Donc, converturage. Le best, c'est Neo Tam Tam. Thank you very much. You're welcome. Ah, Neo. Neo Tam Tam. Ah, Neo. Kumba misona te la luna. Ah, Neo. Neo Tam Tam. Ah, Neo. Kumba misona te la luna. Ango moko, bangunya bakomi ko benga ngayi akomi Bernadette. Ah! Lusamba Bernadette bazo lukangai me bazo kwa komona ngai te po mona ngai seke foya na makanisa mabete na longola ka maladi pe na gwa ke la kabatu je suis nganga ah je suis nganga nganga na zo biso fe ozomona ba nzete boye na yebio na makambo yote oye za siko pouvoir ya fumuki mbangu na miniti oyo. Molili eza makasi na kati ya stade bo kende te. Lelo ba famille na bazo lela ngai. Balobi a tozo kamwa. Artiste azalaka na fondation, mais artiste aza sa pitié bo ndenge ni. Même fondation na ye, au nom de la fondation, et koko ya ko aider biso te kundela biso ta ba famille ba kufi na fondation Kara. Na artiste Kara ba nyoso ba lobi Kara. Lelo tozo tuna ba question. Nani aza na sima ya album ya Koffi Olomide? Nani azo telemela makambo ya Koffi Olomide? Koffi alinga beta arena. Ba musicien nyosu ya minene ba sali ba video. Ba sepeli na arena o Koffi alinga beta. Mais tongo moko etana Koffi a comprendre te annulation. Ba nile concert nenge nini. Koffi Olomide na lingisko yo moko pesa ngo autorisation. Na lingo pesa ngo autorisation. Ce qui est ma collègue, ma musicienne, ma tubazo, ça la bongo, son pied autorisation à boire comme malade na boaki. Ah! Son pied sans autorisation à boire comme malade na boaki. Si koyo, nanina yebi sa Koffi boye. Moutounyon soit côté le melama kamba Koffi Olomide. Légende légendaire. Na âge à 66 ans. Nzambazo continue à protéger Peko Bate la ye. Bato nyon se bazo luka moutou ya Koffi kouenase. Bato nyon se bazo luka moutou ya Koffi kouenase.
yabangone mutekwena c'est na lobby boye kofi pesa autorisation na mystique ya mulili soki na contrôler na monika ka ke bato baso telema na kofi za bano ya boti ah na mystique na ngaya molili ya bondoki nazo contrôler soki na remarquer kaka muto aso sala makambo esa parmi bano ya boti muto akota mabele ah muto akota mabele Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela ki tro, oh esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga azuli bino solution. Azui esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo ba Congolais tout bakobanda ko yakokutana na ndenge ya defoite. Chez Djonga de, awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba. Lokola ntaba ya kitoko pe lengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengali koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka kase moko. Chez Djonga de weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance elalaka awa na ndenge ya defoite. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4 yende muta kosepelisa bino na ndenge ya Sakanate, ozaku lia, ozaku mila, ozaku bina. Pe chaque samedi, eko banda ko zalande CNN, Alligator, naba artiste monsusu. Ba ko banda ko sepeli sabino na makinu ya defoite na ba kunga ya ko sakanate. E pi, chaque dimanche, sombele suka abisanga, ndebo ko zwa le grand chanteur. Emele alias de Mingongo, yende muta ko ndeko palo la awa, boko sentir betue ba ou difference yena. Tele, mone, nani, ya nani. Chez Djonga de. Malolo. Oui, frère. Babi Djonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous t'en reçons la 50 boîtes. La tête à qui, Chez Djonga, ce qu'est Sans que l'on soit la réservation, au bengi na ba numéro oyo, pe ba ko servir yo joli kitoko. Chez Djonga de, yangonde mo boko ya ambiance na kati a Paris. C'est naturel, soit. Non, la messe, c'est quoi qui s'en a? Chef, ma mère m'a passé l'un qui s'est passé, il m'a dit que le marathon sur la fille. Omoni oyo, signaliste suppositoire. Oyo, signaliste comprimé. On a pas hémorroïde. Voilà. Omoni désostéril oyo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité pour la basse. Et quoi aider ma casse. Mais borax, ce qu'on se traitement nions tout. Il y a hémorroïde. N'est-ce qu'on y a comme un accompagnement. On a un autre abus sur ma papa. Ce qui est bon, on mesure ma centimètre non, avant de me faire. Pour que je sache ça, on mesure les sous, on commence à boxe, toujours champion. On comprend. La question nationale, la question, on consomme si comme on soutient le Congo, quand on a un laboratoire, mais un missile. Et puis, et ça l'a mis dans le Congo. Dans le caca à Congo. Dans le Congo, il y a Congo. Maman n'a pas aussi. Il n'y a pas trop aussi. Mais où est-ce que tu as Boris? Tu as Boris. Tu as Boris. Tu as Boris. Mais tu as Boris. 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 Mon ami Sobandeko, ngai docteur Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation, naza une formation na université à Kinshasa, na faculté à pharmacie, et puis naza liba master na niveau ya université Marie Ngwabi, pe na niveau ya Canada, na transformation des agro-ressources et puis préparation ba cosmétique, thérapeutique, naturelle. Naza liko œuvre dans laboratoire CRMTA, ou ezali laboratoire MMC,
spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire bakisi ya parti ya ba nzete na biso ya Congo. Bakisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA et subir ba essais toxicologiques et puis ba essais cliniques oyo ezosa la différence na biso na ba tradi, parce que et subir quand même moi ba étude. Et puis, bah, qui si on est dans la CRMTA, ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont l'autorisation d'ouverture, ils ont l'autorisation de mise sur le marché au niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Bah, qui si on est dans produire la CRMTA, et puis qu'on peut m'en aller n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont la Mboka, ils sont dans la tradie thérapeute ou la naturothérapeute. Mesdames et messieurs, merci d'avoir choisi votre émission PC La Plus Plus, toujours présentée par Mathieu Bonchier 001. Mathieu Bonchier, toujours avec mon émission PC La Plus Plus, toujours Elenga Congo Télévision. Merci beaucoup parce que vous êtes très très nombreux à nous suivre de partout où vous êtes. Donc merci beaucoup à tout le monde. L'actualité dominée par notre Papa Hervé, bon retour au pays. Papa Hervé, de retour avec force dans notre pays qui est la RDC. En tout cas, félicitations, bravo à l'artiste, parce que mobilisation est à la qui. Bisotoloba kaka vérité, bisotolobe la raba valère. Papa Hervé, zongimboka, bisonios auto sentir que sous la pluie, il y avait tout le monde, mesdames et messieurs. Merci à notre Papa Hervé. Merci à Bagolois, à Bagoloise. Au boya qui est belé, à Papa Hervé. Et ça lit vraiment bien. Et puis l'actualité encore est dominée par la sortie mondiale des légendes. L'album de notre ambassadeur qui est Koffi Olomide, c'est pour le 25 novembre. Et Gobi Mamé, l'élo déjà. Balobi, titre mort rara, Koffi Atali Atali, tellement badongolomissou. Batie maman mwebele, bako pirater album. Album au producteur Azwa Mbongo. Depuis 2021, Azwa Rambongo. Bimisele biso album, légende. On dirait, toko comprendre te. Nani o azo salaba kale wana ezala. Est-ce que, parce que nazitala ki moutoumwa lobi moutabo, ma avocat, jaloux ya avocat, ezaka avocat. Jaloux ya comédien, ezaka comédien. Jaloux à musicien, zaka ka musicien. Est-ce que, et zana moutou, zana simawana, le album légende, ou batou bako zela, et komi pirate, bazo linga ba pirate, babo makara Koffi, Koffi assis la kaka, le seul Koffi to zalaranaye, 66 ans d'âge, talaba plein, talaba disque kitoko. En tout cas, nzambe kota likambo oyo, na ebike, Double King, Arosa toujours l'icolo. Aujourd'hui déjà à 11h11, tous les autres titres mon femme, où est-ce que c'est pédé ça, ma maman est belé. Le gros là-bas, ma femme responsable, le roi, ma Titi Tibola. Femme responsable, Titi Tibola. La joie, Amado Pichou, ma Raïssa Bolokoko, la plus belle fille de sa génération. Eliane Kasimoto. Et pourquoi pas, ma maman, tout, où est-ce que Koffi Olomide, ce soir déjà, ma maman arrive à Londres. Barosé l'album. Et ma maman, bazamo est belé au Balingarabiso. Donc, maman Riva, en tout cas, bambot est belé. Et n'a profité, n'a pas ça. Merci, n'a pas de gognon sur Barota l'abiso. Parce qu'on est déjà sur Elenga Congo. On est déjà en direct. Merci à Youyou Kabwiku depuis Paris. Merci à le maître le plus intelligent, maître Serge Mundu. Très, très, très fort espoir à Bana Massina, Bana Tchangou, Bana Mouya, Kimbanseke, et pourquoi pas Bana Njili, Toza Simanayo, Maître Serge Mundu, Bana Maloukou, Balobi, Yonde, Maître Serge Mundu, le seul et l'unique Toza Laranaye, Topesio Bambo Tebele. L'émission est dédiée par Autorité Morale, le cerveau bleu, Peter Kazadi, très, très intelligent, Peter Kazadi. Merci à Alex Fumusi Ashra. Merci à Laurent Sokoko. Merci à De Gaulle Mata, grand frère propre. Sam Kunku, le nécessaire. Yao Dilom Ampouya. Ya Jordi Samba. Ya bienvenue, Vangase, le Wana Bayaya Nanga. Na Pesibino Bambote Bele. Merci à Gato Mbusi. Et merci à le gouverneur le plus compétent. C'est l'histoire à Mboka Nabiso.
Gentini Ngobila Mbaka Kinbo Peto. Nanko, merci à Gentini Ngobila Mbaka, merci à vous. Merci à Patrick Image Lauréat, mon vieux. Nabo Sanité Levin Pai, Jango Iliko Fiachangu. Toujours fort. Et pourquoi pas le conseiller spécial Chicho Indambiko. Lité Akanda, Nalukio Tro, associé. Batouba go déranger, déranger Ngaï. Balandou Mouzinga, mon conseil Ren, Yamer Lilipous. Mathieu Bonseke, Nero Lugalité Akanda. Azana Kachonin, Yakangami Wapi. Na kei, enfin na yako muna ona zamba, na yebite, lite ya kanda, d'abord sante boni, awezo le gaboni. Merci beaucoup, Mate Bonche, na emission na yo, ya pesela plis plis, oyo batubazo waka chansi ya kotala biso, mokili mobimba. C'est-à-dire, biso, toza batu oyo, loko la batu nyon sote. Na pesi mbote na ba etu nyonso oyo bazo continue toujours ko soutenir ngai na tangwa pasi pe na tangwa bisengo ya wenzambe tata apambola bino parce que nyonso oto ko ko sala na mokili importance nango poto sala yango eza bobele pema bato ebele ba mituna ka ba question balobi ah papa nazo mona ba probleme ezo landa ngai na yebisaka bato probleme ezo lando poza na pema. Soko zana pe mate matye bonche, probleme eko tika la kolanda yote. C'est pour cela na loba ki, babi loko mousousu oe zala ki kache, ona bomba ki. Loko la batuba ningi ba mona, force na ngayi. Batuba lingi siko naba na siko ko devoile ba sekre nyonso, ningi na ute ko devoile ba sekre mikole uti ko leka, oe salye te ba lukisa ngayi ba kanganga par si par la, siko na miniti oyo, Nazoye bisa yo Mathieu Bonche se préparé. Hein? Se préparé Mathieu Bonche. Ngani nga naza boye. Naza oyo kaka ba Kongo balobaka bitoto. Hein? Naza bitoto. Bitoto. C'est-à-dire omoni nzungwa bitoto. Ba koko sangisa sokta ba mbala nyonso ya bololo. Ya langa. Ba tie na kato nzungu. Ba tie mafuta ba tie Thompson ngape na zande ngwana. Ozomona attitude nanga lelo, c'est-à-dire lelo bonzambe plus bonganga plus bokoko. Ozomona na miniti oyo bango moko bangunya bakomi ko benga ngai akomi Bernardine. Ah? Lusamba Bernardine. Bazo luka ngai me bazo kwa gomona ngai te. Po mona ngai, c'est que foya na makanisa mabete. Di fait ko bandi déjà ko zwa makanisi ya mabe o komi na difficulty ya komona ngai. Tangu na lobaka je suis un contre cent. Bato ebele bandi magangote. O ko remarquer na bunda ka bituma na bato ebele. O ko remarquer na bunda ka bituma na bato ambongo. Même na bato ambongo ngo esala kabino pe soni. Ozo bunda na mutu azana mbongo te. Ah? Ozo bunda na mutu azana mbongo te. Soki ozana mbongo na yo. Ba collègue no ya batu ambongo bazali bo bunda na bango bunda na ba bed achu bunda na ba sule kauka bo bunda na ba Eric Mandala bo bunda na ba ya Willy Mushen Kode Mboka bo bunda na ba ADG Eric Mwamba bo bunda entre bino na bino batu ambongo Mathieu Bonche kanga dati ya lelo na longo la kapena boite la kabatu ah na longo la kamaladi pe na boite la kabatu. Je suis nganga. Ah, je suis nganga. Nganga. Nazoe biso fek. Ozo mona. Mais ba nzete boye na yebio na makambo yote. Oye za siko pouvoir ya fumuki mbangu. Na miniti oyo. Mapesi yo. Na yebi saki bino Daniel Safa ko senga pardon asengite. Ah, na yebi saki bino Daniel Safa ko senga pardon asengite. Tout vérité n'est pas bon à dire. Biso tangu tozo ya koloba makambo. Eza makambo tozo mona na miso. Omoni na mboka oyo. D'abord, na pesina nou Yuni Shibanze, la fleur du jour. Kuna na katia Belgique, Yuni Shibanze, tata pambola yo. Tokomi na mikola ba feti. Oningo pesa action de grâce. Oningo sombe langa soso. Kende na full service banze. Banze full service na katia Belgique. Kuna bazana Ria, bazana Wester, bazana Monogram. Oningo somba bilo kwa bana mboka. Mona Yuni Shibanze, la fleur du jour. Kuna okuta banza full service ne ba ko servir yo na ba besoin na yo. Merci na meso kitam si Pablo Kitambala. Je suis un contre-sens. Nenge na lobaka frappe na le, frappe na retour.
bakanganga bachanga na boloko me ebaluke la bango yemo kwa komi komi tuna me oh na che muto na boloko me nazo finga mabwe pona nini ba avoka ba ebi se balobi wana zanganga bimisa ye omona kombo no eko pema parce que ngai ne ngozo mona ngaboye na yaka na televizio te tika na ya na ebi saka batu boye ngai na zanganga batu ebele bozo mona na bamboka oyo baza na bokonzi baza na ba ministere biso batu to simbi bango na simbi batu ebele na mboka oyo me okoyeba yango te biso toza lokola banganga ya tangu akala nazo pesa batu mbongo mengana sana mbongo te nazo pesa batu bokonzi mengai nazaka ka arme silencieux yango na lobaki te biloko oyo sikofona bimisa yango po bato nyoso basana ba problème na bango owa ninga bweke la mutu maladi owa ninga bomisisa mutu na yebisi yo turoyo ngasoki na koti boloko mabela kinchase ko baluka ah turoyo soki na koti boloko mabela kinchase ko baluka na yebisi yo oko kufisi sabatu na fami na yo ko zwata idete oko bomisisa batu na fami na yo ko zwata idete oko kufisi sa entreprise na yo ko zwata idete na lobi turo yo matye bonche na koti musika. Landa, ozo mona, memi na basango bazo kamwa, o melange bwe nenge nini. Memi bata message bazo kamwa, a melange bwe nenge nini. Na melange ba kruwa bo koko, pou na kolak sabino ke, nazabi toto. Nazambeli a minu mi bale. Ha? Nazabi toto, nazambeli a minu mi bale. Toko bongisana tongo na pokwa to bebani, toko wume late. Poso kito wumeli, ego pesa peki toko te. Nata kimbala mogo? Toleka! Se le pasteur lite ya kanda frappe na le frappe na retu. Mutakala na nkolo, o mokili mo bimbaba yebi. Tengu na zombe nga mutakala na nkolo, seke na ndima nyonso, na katya mboka o. Trouble mwako ya koti na minite ona mboka, ona ko papole la ngopenza batu, biebe sutu neglizi. C'est bien moins incontressant. Nako bete batolo lengwana na papolo na nyati yo, na kwesi yo, okota topital. E bale kawuki, bambi se mnene babimi. Vimana soko vimana, pasuka soko pasuka, oko sale lo kote. Nan le ba mwa mouke pona legendaire, kofi olomide. Kofi olomide, c'est très important. Talayo, bazo talayo pa batebele. Kofi e lo kwezate. Ha? Kofi e lo kwezate. Bosa mboka e lo kwezate. Pesa nga confiance. Nan lobi, pesa nga confiance. Ba neglija ki nga yi. Nan stadi batu bakufa kite. Pesa nga ba neglija ki nga yi. Na stade batu bakufite. Ah? Je suis capable ya kokanga baliwa. Ah? Je suis capable ya kokanga baliwa. Mutu akufate. Je suis protection na protéger batu na mboka oyo. Matie bon chokoye bateke na protéger. Lelo esui epema. Balobaga esui ezana makambo esui epe epema. Lelo ezande bokoko. Oyo Moïse akabola kamai yangoyo. Ah? Oyo Moïse akabola kamai na kokabola mai njili. Na lingaka awa na ningo chake pesa kakitoko na mateya. Tokei, tokei. Nako kabola maya njili. Ha? Nako kabola maya njili. Ha? Nako kabola maya njili. Pona la kisabino ke je suis un grand homme de Dieu dans ce pays. Nazana misu mi bale. Kofi aotalai. Na pesa ka memba profeta mboka o devoir. Na pesa bango devoir. Bobi miselanga koma mokonja mboko bozo zila. Bako kako lobati. Na ebi si bango bo kangada ti alelo fati beto azofana na kiti wana. Avanda te. Avanda. C'est-à-dire, je suis très intelligent dans ces pays au bozo lukabo neglige. Même babiloko nyo soti na salaka. Bakonzi ba sepelaka na ngoma ka. Soutou jekoko mulumba sepelaka. Jekoko. Ya papa na nga jekoko mulumba sepelaka. Na jantini ngobila. Na jantini ngobila mbaka babaka. Ah! Nga siko na lingalata una osala makambo yo. Na tika ka mutu na mutu azu wangana kalitu azozu. Mutu muso alobi. Eh, mutu asala maboke gitoku eh. Bazo seka. Ozu wanga muta maboke. Ozu wanga muta tiete. Epi na sepe la gana batu msunde balo baka ope. Na vre muta liboma. Ha? Vre muta liboma. Esala kanga kitoko. Makamuna gana zolo ba mutu na muta zo kabola zo tretango na ndenge na ye. Legendaire na simbisiko makamu wako fina maboko. Bato bako pianga confiance. Ndenga nako sima makamu na bango na maboko. Bato bako pianga confiance ite nako sima makamu na bango na maboko te.
na minute on a simi makambo a Koffi Olomide na maboko. Na tuni Koffi boy, Koffi, ça fait une année. Album ezobi mate. Ah na zo tuna sko batu nyonso question. Ça fait une année. Album ezobi mate. Et si déjà makambo nyonso na producteur resté ici là. Mais pourquoi album ezobi mate? Lelo to zo tuna ba question. Nani azana sima ya album ya Koffi Olomide? Nani azo teleme la makambo ya Koffi Olomide? Koffi alinga beta arena. Ba musicien nyonso ya minene ba sali ba video. Ba sepeli na arena o Koffi alinga beta. Mais tongo moko etana Koffi a comprendre te annulation. Ba nile concert nenge nini. Koffi Olomide na lingisko yo moko pesa ngo autorisation. Na lingo pesa ngo autorisation. So qui est ma collègue, non ma musicien, ma tubazo sala bongo, so qui est autorisation à boire comme malade na boaki. Ah! So qui est autorisation à boire comme malade na boaki. Si koyo, nanina yebi sa Koffi boye. Moutounyon so kote le mela makamba Koffi Olomide. Légende légendaire. Na âge à 66 ans. Nzamba zo continue ko protéger pe ko bate la ye. Bato nyon so bazo luka moutou ya Koffi kou enase. Bato nyon so bazo luka moutou ya Koffi kou enase. Ya bangone mute kwena se na lobby boye Koffi pesa autorisation na mystique ya mulili soki na contrôler na monika ka ke bato baso teleme na Koffi za bano ya boti ah na mystique na ngaya molili ya bondoki na zo contrôler soki na remarquer kaka mutu aso sala makambo esa parmi bano ya boti mutu akota mabele ah mutu akota mabele Koffi Olomide un américain Azo sala tournoi américaine tata pambola yo na moni ba plein na monde ba bazo somba ba billet na moni ndenge ba héritier mpaka 7500 giga ndenge bazo yamba Koffi Olomide zo sala kitoko na moni Jogo Saddam ndala kuna na États-Unis maître Patrick Mpiana zala toujours wana pembeni kaka ya Koffi kotika Koffi Olomide te bana nyonso ba congolais nyonso ba mindelo bozo fa na kati États-Unis tournoi américain na minute on na kati États-Unis Dega elle s'est quitté Koffi Olomide légende légendaire azo sepelisa batu na kati ya Amérique wana kaka nemgo yemo kwa yemba ah Koffi Bokoko ka mo pa oteo 119 fois diabolose 119 diabolose batondi wana papa na kobeta ga gogwa muketa pongi. Osomona. Et puis tant on a zo beta boy tant bambisi bazo koya. Papa, tant on a zo beta boy tant abaluki mbisi akoya. Ah? Tant abaluki mbisi akoya na podium. Ah? Tant abaluki mbisi akoya na podium. Landa. Na osala bonganga moko awa. Oko ndi matenga mna sali. Na mboka oyo. Na makambu nyoso eza public. Il faut qu'on consulte basali ya nzambe loko la biso. Soki oningo sala likambu nyoso eza public. Oningo sala carnaval. Oningo beta concert. Même ba musicien chrétien. Avo basala milulu ya minene bayaka ko consulte ngai. Ba musicien chrétien ya minene ya mboka oyo. Omoni makambu na zoloba. Soko za puissante. Soko za na bonganga te. Okoko kaya ngote makamo na zolo babo yamba banganga kombia bakoka kango ngana za nganga kati na nkolo mutakala na nkolo ah esubeli ya nzambe ngayo zomona muno kwa nzambe ngane mutu na kobimisa nyoso po batu bayoka ozolanda batu nyoso na mboka oyo Avo ba sala likambo esa public ya munene ba senga kanga autorisation. Soki nga na autorisé ndo ke ko mona l'état. L'état siko ko tia siko yo caché na etang l'état che cassé a che son na ye wana epesi elengi epesi autorisation na makambo yo ningo sala. Mathieu Bonche la nanga parti o très bien na Bokebi. Na lingi ola nanga siko parti o très bien na Bokebi pona to tia bi toto moko awa Nazo tcha des autres moko ayo kozala pratiquement impossible. Et puis nenga na zaboye, nazo raisonner bato bako proposer bango po baya ko kanganga bango nyoso bako bela ba hernie. Ah? Bango nyoso bako bela ba hernie. Bako ko koma na porte ndakute hernie ko deranger bango makasi.
Landa. Ogo remarqué. Même ba konzi, ngai nengo moni ngaboy. Tunaye, maman Olive Lembe Kabila va sa l'action à tuna ngai. Ah, maman Olive Lembe Kabila va sa likambo à tuna ngai. Soka tuninga na lobitika et sala magate. Soka na bisala, c'est que na yebi déjà que makambo za kitoko ba sala. Mate boche na panza siko ba. Tokende, tokende. Yo sala no kimia. Tokei, tokei. Na zo la kiso ke, na zana ba mbasu na maboko. Nazana ba hernie ya batu na maboko, nazana ba accident na maboko pona ningisko na sopa yango pona batu nyoso bazokanela ngai oyoka sango ke non ba accident modele salami ya ne oyo mutakala na nkolo za penda ya nzambe. Nebi saki bino boye. Jésus de Niance abenginga na telephone wana faire gola mutu ayambo. Atuninga dadi. Mutakala na nkolo, papa na ningina ya jeudi ya le 10 novembre. Na ebisye na lobi, pesa nga yi 48 heures. Na konsilte nzambe, na konsilte ba koko, pona peso autorisation ya. Non, je suis très intelligent. Vraiment, je suis très intelligent. Mathieu Bonche, na ebisye jeudi de Niansi, pesa nga 48 heures na bonde la nzambe. Na lobi na ina telefon na lobi, kanga dati ya lelo. Place ko kite la. Ngane mutu nazana possession. Na mweza mabela changu. Na bota mi na changu. Na koli na changu. Na tangi na changu. Na nyosu ya vina nga mutolo na nga ekundama na changu. Bifetike mutolo na nga ekundama na changu. Na yebi possession ya changu na maboko. Papa Joseph Kabila tanga ni nga somba lupangu na libosu na kingakata tuna nga hii. Na ebisi ye somba. Ha? Afa somba lupangu wa liboso. Papa Joseph Kabila kabangi. Ha? Kanga na kingakati. Na ebisi ye somba. Tofanda haka abwena Josue Lokasa. Oh, molie. Ha, molie. Tofanda haka abwena Josue Lokasa. Nga abwena yokinde bengi nga hii. Ha, muta jinyo lemba lemba ana. Ha, mutu ya. Jinyo lemba lemba. Si jinyo lemba lemba. Ah. Jinyo ngon pazo kabana pasi, hein. Ha? Junior ngo pazo kabana pasi hein. Malemba. Oui. Kilo. Parce qu'on a zo comprendre été au les junior ka kabame, Josué le casse ni mutazo kabama kasi. Kasi mutunaye. Parce que ya azo mutunaye mutunaye. Excellence azo pesa kande pa ya ya Josué le casse na pesa na pesa. Ni ko anate. Ye moko Junior le ye moko pesa kangai. Je suis pas candidate. Oh, bientôt excellence. Josué le casse. Tu vas soutenir Rio, mais il y a une place au Coachella. Massina, est-ce qu'il est Azui déjà. Au Monango. Dans mon Azui. Toleka. Toleka. Azui, je suis le cas à Tata Pamboula. Yo, n'engue la lobby n'engue zo salama. N'engue soutenir Rio na campagne tina souka. Copier un appel logo te. N'engue zoati au bana musala. Atu n'engai. N'ebi saka batu. Boye bakate bo chaka mwa na changu na prison. Naebi sakabino changwe ko yambaka bino lisusu biente. Ah? Naebi sakabino changwe ko yambaka bino lisusu biente. Na pesi mododre na ngai na lobi bana changu sele maluku kimbanteke njili boyamba Jesu de Niance. Na se ya mbula na se ya pluwi balobi boye papa. Moye pakati sakabatu mbangu te. Me loke pakati sakabatu mbangu eza mbula. Même ingani ngena zaboy nazana bikila kila na ngamu ko mususo na bandi yango so na poli eko obeba. C'est-à-dire soki na ebike netu na période ambula wona koko bimate pona ko bebi sabikila. C'est-à-dire ko tala mwana mobali oyo Jésus de Niance le padre moto ayambo faire gola modeli ba yambeli na changu nanu na tikali ko mona te ko banda 2020 2021 2022 atoke na 2023 artiste moko no ba yambi na qualité wana te. Pona nini na pesa ki mododre. Ah? Na pesa ki mododre. Na lobi boya mba fere. Ngane mutu na pesa ki. Ogo kota changu te sangai. Soko koti changu na autorisation na yomoko. Bato ba ningaki bebeta na stadi. Ba uteko sala carnaval na changu au. Ah? Bato ba ningaki bebeta stadi. Ba uteko sala carnaval na changu au. Changu yamba ki bango biente. Changu kutu tango monye longine siliki. Ah? Changu kutu tango monye longine artiste wane siliki. Balobi yo tchalite ya kanane ekipi na ona prison. Ozo mona. Epi ba finga beba na changu.
na lobaki changwe go yamba yete le padre tata pamula yo oyena mabela ba koko na yo ba koko ba yambi yo kasi na présenter li susu ba condoléances na famille ya Jésus de Niansi le padre moto yambo na go zonga mboka na go pedre grande sœur na ye gwana petite sœur to grande sœur grande sœur kombo na enani. En tout cas, on a évité mais Goloa kaka. Azaka Goloa kaka, Gola kaka, famille Gola, ba Goloa ba Koufeli. Na uti kotela na télévision, na moni mbuta likasu. Landasko parti au bien à Panzabango. Je suis un contre-sang. So wa ko lukana nga makambu fo pika pende. Po ngai ninga na sabu ba mikaka na ngai te. Est-ce que ba ngo ke tabule ya samona kingasan? Ah? Est-ce que ba ngo ke tabule ya samona kingasan? Oso eba ngo ke pepe kala za mona kingasani. Kende ko tuna tabulei asomba azari mwana mwana veni masua. Ozolanda. Kende ko tuna tabulei. Mbato nyoso bache ba kombo lelo changu ne mutebimisi bango. Na mikaboli tena ze ya Kongo mobimba. Me précisément nazolo bela place nga na za chef kutimie. Place na za na pouvoir. Kendo tuna na veni masua bago yiso tabulei avanda awa. Kendo tuna na veni moboma bago yebisa yo ke pepe kala avanda awa. Kendo tuna na veni ngangwele bagwe biso mutakala na nkolonda vanda awa. Ozolanda, setadi na sana pouvoir makasi ya changu. Keni piana? Balobi to bose na den li sali si fete. Otie koli lelo partout dans le monde. Lobi na ngo bazi. Otie lelo na Paris. Lobi na kine bazi. Otie na Paris. Moutetazi na zi. Otie vole babi ema meya. Hein? Li sali si fete. Ya ye mei ema meya. Otie koli lelo. Lobi dozi. To ye ba Valeria ema meya. Si ya. Oya li nga vu de loin. Tinde langana. Li sali si fete. Otie lelo. Lobi na zi. Ayona. Bana mokili mobimba bana Afrique du Sud bana Paris donc 5 continents nyonso bobangati so monika agence fret ou eza ya fondation de celle-ci ya ema mère tabilo ko lelo lobi ozui. Ah ema mère, quel miracle, quel miskit tala conscient photo pesio biso na so puna fret na biso tuke na markade na Satorus ema mère fondation de celle-ci fret tuke tutie biloko na biso wana tukuzwa yango nene tutieri yango nene pe tukukutira yango ndeko zana conscience ya fret fondation ema meya cha biloko na yokona ukuzwa yango na kisasa ukuzwa yango partout ukuzwa pe na poto uti na amerika ukuzwa na amerika uti hier na france ukuzwa pe partout uti na congo ekeyi na poto uti kuna ekuzwa makaka ema meya fondation de salis tanto yo sabino fondation po bango ba bandana biso na fondation depuis kala ti lelo to komi ba immeuble azaka kawana na biso to ebino e mameya fondation fret o fret ta kabilo kono wapi e ko ti saka bilo ko wapi saka ba deja 3 ja point koma olembi me awa nde makambu bata ba nde to zo linga po makambu e kende liboso o che bilo kono lelo o zwino o che lelo o zwi lobi ngala komanda di net na ngala lobi lelo na zwi yango na lati awi toza musika te na France eh? Na France na ri markade bana chateau rouge wa ima kamna zo lobi la bana chateau rouge wa ima kamna zo lobi la biso e ratakate frete biloko lomi tukala ondengo zingi frete yango biloko na yo frete ah frete apis mbongo mkie biloko ebele ah e mame ya fonda Aïdor Bokuala, frappeur d'Afrique du Sud, Alexis Wechi, Mbuta Likasu, te, comme il a rappelé, ma te, te, ah, nana lingage loko wana, pour son comme il a rappelé, mais le gozo baby, c'est l'angai système, faut un, te, wana siko n'y a le banin. Que yona bango boza me moral. Ah? Yona bango boza me moral. Ah? Yango nena lingaka. Ah! Tous à la paix mi koloko keni piana, tous à la paix na soni. Jésus de Niens a koufeli neka mutu moko ya pamba. Ah? Jésus de Niens le padre a koufeli neka mutu moko ya pamba. Bino boso lukabuya matanga. Vraiment, keni piana mutalikasu. Aido bokwala Alexis Wechi. Pona matanga ya Jésus de Niansi,
boya na binote. Po bino moko, bozana 11 morts. Ah? Po bino moko, bozana 11 bibembe. Plus ba blessé. Plus ba bato ba bungaki. Na ute goye bisote. Tala, Mathieu Bonche, bo sakana na bisote na mboko yo. Bo sakana te ya ya. Nenge na zaboye, prison ezanda kunangai. Ah? Prison ezanda kunangai. Par rapport ya biloko na zoloba. Na Congo, tona mokili mobimba, na monda tie batu nyonso baloba vérité bakolate. Batu nyonso bayaka na système ngolo ba vérité, ba umela kate na mokili. Pe bakote ka baboloko ebele, fumuki mbango akote ki baboloko ebele. Ba tie na tono ya acide, nyonso anezala ki pona nini, ayaki ko dévoiler ba secret musu o esengela ki ta dévoiler. Siko lelo, fumuki mbango a incarné na nga na système a vérité. Ozolanda, naebi sakio Daniel Safa o senga pardon te. Ah, naebi sakio Daniel Safa o senga pardon te. Naebi sakio. Siko yo, na ningina yebi sakia ni pia na boye. Na mbutali kasu, na aidor, bozana 11 bibembe. Ale, bokene matanga 11 bibembe wana. Ah, bokene mat bokene matanga 11 bibembe bozana ngo. Soki bo tielo kolo esika ba golwa bazali. Mutalika stoko tobolo libumu. Ah? Mutalika stoko tobolo libumu. Ah? Mutalika stoko tobolo libumu. Keni toko buko makolo. Boni boyeko. Eko mini nyango. Papa zelana bimisa biloko lelo. Po. Nga nazo ke na nga inkamba. Ah? Nazo ke na nga inkamba. Na mitika la deyako bimisa biloko. Po nazo ke na nga kobata man inkamba. Nazo ke na nga inkamba. Nazo ke na nga nkamba. Na mone loka kosala na Kinshasa ezate. Na Kinshasa na bando yaka na sali na yo musala. Ubiye turo yako la nga nkamba. Ha? Yako la nga turo na nkamba. Pokuna na nkamba bakota kama kolongulu. Siko toko yeba. Basodo bako yako lukanga. Bakota na babuti to bakota makolongulu. Landa. Mathieu Bonche. Biso toza motuya na Republiki ya Congo. Ngatangu na loba kabwe na sepe laka na mutu nyo so nenga zozu wanga na kalite na ye. Oya zozu wanga liboma, oya zozu wanga fu, oya zozu wanga komedie. Zwanga na ba kalite nyo so e konsegne nga ite. Mikolo batu ba ebi singa babi, lite ya. Oana sikse ya, obundisi batu ebele na mbala moko. Nga lobi, wii, na yeba ki nenge, ba, nenge to banda ki na nenge osuke la bango. Omonite muno ko soup soup akimi. Ah? Omonite muno ko soup soup akimi. Ah! Na ebi saki ye nga basaka na kana nga ite. Papa, tozana tabulei. Hein? Eh? Tozana luambo makiadi. Tozana ba artiste oyo ba memeli biso rumba congolaise ya mboka oyo. Tozana ba Koffi Olomide légende légendaire. Sentiment podium oya ko loba ete ko banana wendo ti lelo mutale ki patron azati. Osali boma, ah? Osali boma, ah? Osali boma. Et puis bana commune yo ba yebi singa balobi papa wana vrai mutwa choko. Ah? Munoko subu suba lobi vrai mutwa choko papa. Ozoka saloko lekinga na kitoko po pakoli. Longola ka ba couleur wana mona ngane na oleko na kitoko munoko supu supu. Abenga ngana telephone yebi sanga ete, ngana za mutu basaka na yebi batuko benga na sakani la na mboko. Yebi batu komenga na sakani la na mboko. Keba na yo ya mwana. Keba na yo. Apar patron na wangana lekiyo na kombo. Soko zo ye bate bisu ba. Munoko subu subu. Bisu batu to simi patron na spiritualite. Fika. Bisu batu to simi patron na spiritualite. Oza mwana. Oza bebe na bongang. Oza bebe na kindoki. Ngani nge na zabu oye. Soki ba chenga lelo na boloko. Eza laka ba kangaka nzoto. Mulimo ba kangaka ngote. Ba kangin zoto mo limo etikali ezo tambola ina persi. Et puis mo limo nangeke nako kontrole ba aktivite nyonsu yangayi. Ozo mona? Ozo mona? Tena munoko supu supu mo landi ba chel. Yuzo saka anangayi. Mwana. Tela. Kaka nengo lobaki yoko kangisa ngayi. Yo kangisa ngayi. Na ebite sikseni nozo luka na nzoto nangayi. Kutalika swabia robeta osobo. Kutani yeza imajo totali. Landa. Landa. Bon, na esiko parti amboutalikasu. Ah, siko tolongo la bongange pema. Bongange sa nini, e pema. Mboutalikasu, ta la forme maboko nanga nenge zali. Landa bien parti. Mboutalikasu, ta la forme maboko nanga nenge zali. Na kisi, na nenga bonganga. Oko kanga iti. Po, ngayi naza parmi bato na simbaka mazo mazo.
Ngai naza parmi bato na simaki mazo mazo yoka toko lia mapa toko lala na bekatef tuna maître ninja oya za na sima wera webi sikatenda sikatenda tuna tala tuna sikatenda webi so onga na zali tuna Pablo Kitamba la maison Kitams tangu na lobaka maison na boye bakate za maison ya nini boke no tuna maison Kitams maison yebi sabiso na kati ya maison no yo muto simalite ya to lite ya muta simba yo akoyebi so ke ngane muto na simalite ya maison Kitams Pablo Kitambala. Et ça parmi ma grande maison ya spiritualité ya Congo. Maison Kitams ono zoka maison Kitams Pablo Kitambala, Kitambala service. À part bonganga par kisi kene ko tuna na Saint-Marc ba ko ebisa yo. Je suis un bon sportif kene ko tuna maître Chura Moma. Même kene tuna ta Josué Lokasa ko ebisa yo. Oh ngana zali ndeko nanga Mathieu Bonché ngana ko ebiso papa kitse mikoto beta na makofi muki nako buko mbango ko kamwa ah nako buko mbango ko kembe malembe ko pasa yo c'est-à-dire ngana za ndenge nini soki na kute na mbutali kasu deke na obi misa premier gauche tan yebaka libumwe zo panza na sur place ah libumwe mbutali kasu zo panza na sur place na suisse ko pancréas na e na che tan tan na meki ngo mungwa Nako meka pancréas mbuta dikasu. Ah? Nako meka pancréas mbuta dikasu. Eh, tala, ndeko na ngai. Oyoka ka makamu omuna kana kachi. Ke batu bazo buna na kachi bazo mela na makila. Na zape parmi batu na mela batu makila na kachi. Ozolanda, na zape parmi batu na mela batu makila na kachi. Na bunda na batu oyo ya niveau na yote. Sikoyo, ngane mutu na pesa ko autorisation. Naibi saki batu boye batu babenga kanga na privé papa toke ne stade toto kendete naibi saka bango na lobby molili eza makasi na kata stade bo kendete lelo ba famille na bazo lelangai ba lobby ah tozo kamwa artiste za la fondation mais artiste za sa pitié bo nenge nini même fondation na ye au nom de la fondation ekoko yako aider biso te kundela biso ta ba famille ba kufi na fondation kara na artiste kara batnyo so ba lobby kara Pobo tuna kangaite. Siko na sope sabino programa siga. Eh, erite. Ah? Erite. Ah? Erite. Le 25 décembre, oyo. Biso nyon soto zo fete, fete ya Noël. Ngia mamobala mampata. Bon mouna siko stadia ba responsable. Na pese ki autorisation ba tuba keno yamba fere. Yo ki plasi mouta koufi. Ah? Na pese ki autorisation ba tuba keno yamba fere. Yo ki plasi mouta koufi. Mouto a koufa te ponga deje si na kontrola ki deja ko banda tiangu mobima na ebite so bato likolo ba koufi. Nga na kontrola ki deja ko banda maya njili. Ti na aéroport anji na kontrola ngon na dimension spirituelle. Nzamba lak singa ta tèche moko makilate. Nzamba ebi singa lobi koutou. Eza journée ya peto batou bako peto mapo o. Mboule ko beta bako zala. Toujours na kati ya maya mboula. Maya zo soko la. E pi batou nyon so ba yeti ko lambo yamba ferre. Masumu na bangonyo se limbisa magi. Ha? Ah? Batu nyo sobe ya kiko yamba fere. Jezi de niyansi. Kane mbule bete la kibangwe sope la kibango. Masumu na bangonyo se ya ki pardonne. Le 25 stade de martyr. Le 25 stade de martyr. Goga ni moto na tembe. Eritye wata. La pulga. Biso to oze laka ayo. Koyo kisa biso sonite papa. Kaka nengo laka ki biso. Bana changu pardon. Sele maluku kimbantike njili. To soutenir. Masina to soutenir eritye wata. Héritier ou à to soutenir hier. Pourquoi n'as-tu pas to soutenir moi na mobile yo? Héritier, moi ni na pas autorisation boy. Au comment na batu na stade ko bana 6h du matin. Héritier, c'est souvenir li sous na tanga ba concert à Kala. Ezala ki wera soka 6 ko bete na fikini papa. Biso bana changu to kozwa wera inde inde tina porte ndaku na ye. Mampata. Omoni bor na yo, o papa na moni yango zo. Ah? Mampata, omoni bor na yo. Ezala ki soki na pesi autorisation. Jibem pia na souverain premier. Mukulu wabankulu mwana wenge ya tongo. Boke no tika jibe ti na porte andako. Ba oke neko tika jibe. Ba komi ti na porte. Wana zolo ba makamu wakala ya lelo te. Po boko yako zoli kamu wakala bo chengon lelo. Bako tuna. Souverain pre. Tango toko koma na porte kuna na ma kampani. E pa souverain premier. Totuni mama. Na mo fleri. Na mo fleri. Ah, na mwenye logo mwa mabe ngeje langa isiko. Ah? Na mwenye logo mwa mabe skwet ngeje langa isiko. Na kompone ke je suis faible.
Tu retournes madame à souverain premier. Tu es quoi que le mobile na yo moni e on na moni bilogo na ngai. Tu tik wana na tang wakala le loté. Ozo moné na invité moi moki otanga ba kompo ba wisa nga te yo so otanga ba kombo e pesa moi bien. Hein, m'en pas na tangi po na ibike. Ndenge za la gazoage. Ozo mona siko yo le 25 décembre bana changu pardon. Bana changu togo longwa na stade tozu ezalate wata zo beta ba place musu ba vide ah ezalate wata zo beta ba place musu vide te tozo la kisasiko wata gogani bolingo ya tangu akala tozo la kisé bolingo ya tangu akala ninge zala ki misisi asisi ko beta togo zo eto skoteye inde inde ozolanda wana sko a l'époque Josué Lokasa 6 na monya kali sekite yene mutazo filmer biso neto oyana bango Touro yope bon a comme déjà excellence hein a filmer biso le soutien mais Touro yo biso moko bana changu tozo kende kotika ou héritier gogani ti n'importe ndaku na ye to tiki ye to baluki to zongi inde inde elongo ngana bino merci na ba nyonso o bazolu ka ba provoquer ngai oya ko provoquer nga o mona makamu na ye na ebisi bino mutalika sunga na lekio na kisi na lekio na makasi ya nzoto soko zana teme na ngai tuna maître chura mboma ako yebisa o ngani na nazali yo kasiko prophecy na pesi yo 5 ans na pesi yo 5 ans na pesi yo 5 ans o moni tito koma 5 ans ka onga na pesi yo ah bazo pekisa ngai bazo pekisa ngana lobate nazo mona shit ya ba musicien belé nazo mona shit ya ba musicien belé Robin okoute sina bloka ki est déjà. Ah? Robin okoute sina bloka ki est déjà. Alors ça la sous succès na mboko. Kangada ti alelo. Kangada ti alelo na yebisiyo. Kangada ti alelo na yebisiyo. Wana nyonso e komis ko lolendo mbongo. Na yebisiyo kangada ti alelo. Bao batika na tanga komu na bangote mais des générations na ye kaka na bakulutu na ye. 5 ezebele. Batu bazo si la succès na mboko soki ba looking ngai sava to bongisi ah soki ba looking ngai sava to bongisi zo kanga makala te ba lugo nanyo kanga zo luka yo ah mate bonse so ba kanga na mboko lo ba fachi beto azate ah so ba kanga na mboko lo ba fachi beto azate zo bata mara même bona ki otambola na loyenge bona ki otambola na loyenge penza nataka même mtu munene hein Tata Pambola Biso, merci na Nengo Yambingaï, na Sepeli Makasi. Alain Visor, Patalio, Alain Visor. Alain Visor, Tata Pambola Yo, Alain Visor. Merci na Presse Mbelolo, Presse Mbelolo. Yo pesa nga bata bien. Soit comme Presse Mbelolo aye déjà. Papa, Alain Visor, to bundani nango awe loko yena nouté. Presse Mbelolo. Presse Mbelolo. Kingston sono le boss. Kingston sono le boss. Yo no liye mingi pa Kingston. Ngana bandiko lobe la Kingston lelo. Kingston sono le boss, Tata Pamboulaye. Alex Fumunzi, hymne national. Fumunzi, hymne national. Hymne national, Tata Pamboulaye, Alex Fumunzi. Ya Willy Mouchen, Koda Mboka, plus 243. Koda Mboka na biso ya Willy. Koda Mboka na biso. Na ya Laurent Soko. Na ya Laurent Soko. Kwa ya sasaka kaya ya Laurent. Azali. Ya Laurent pe kara ki pakabatute, eh. Ayena mbongo anyo sa sopeli general kasongo nga ki pengati. Ah! Oye zaba loengwe kota batebele na boloko. Bande gobola na bilobe la ote. Tata Pambola bandeko nyonso balandi biso. Tata Pambola maison kitam c'est Pablo Kitambala. A Pambola papi bunsi papa français. Patrick de Panama boyimbo papa na Chaina kuna na Paris. Mikolo yoti na poto partout bazo publier ngai tous les amis de pasteur Lité à Kanda, maître Mabende ba charge kuna depuis Luanda Tata Pambola yo, Koko de ma Tata Pambola yo, gloire di akiese. Tata Pambola yo. Bosani, na bosani. Fondation Trésor Mouchi. Trésor Mouchi fondation. Tata Pambola Fondation Trésor Mouchi, mais que batozo c'est la fondation Trésor Mpoutou. Trésor Mpoutou c'est Yaki. Ya solo wana. Trésor Mpoutou. Trésor Mpoutou Fondation Eric Mwamba. Eric Mwamba. Et so ya mboko ba fondation ya batoto ba neko zelande eyé. Kaska serega poison zoya. Poison na ani na ye. Mais Josué Lokasa pe fondation za la déjà. Tokomona ngo Stone Mukendi Fondation Mubas Fondation Mubas Stone Mukendi nenga zo pona bilongi na koka ah Stone Mukendi nenga zo pona bilongi na koka ba patron azalaka bongo te un bon patron
akabaka pona batu nyonso ozomona emission bata mbongo ebele batala kango est-ce que muto mbongo moko ko prouver biso te César Passoki mais yepe nazwa rien César Passoki yango eloboko ya nzambe yepe nza yape saka cheque ah yape saka cheque César ozwa cheque okozwa cheque pa César Passoki yango eloboko ya nzambe okipenze mboki toko fera embeli nzembo kitoko batnyo so bazo cha changuka partout César Passoki yango eloboko toko yoka banzemba bato baza social Mohamed Moleka Charity Moleka motoye bate Mohamed Moleka ya Charity Moleka na peso mutu moko nan Zino Safela double nationalité ah Zino Safela double nationalité ah na peso ki otre so mucho liete Mesdames et messieurs on se retrouve la semaine prochaine au peso ngai ba Pablo King Tisiko mungongo ezaka ya kokauka. Ah? Opesanga ba Pablo King tisiko mungongo ezaka ya kokauka. Ngolia. Ah. On sera tout la semaine prochaine mesdames et messieurs, c'était Mathieu Bonchef face à l'ité à Kanda, on est là pour bien travailler. Toujours Elenga Congo Télévision. Merci beaucoup à tout le monde. Merci à Chichi Chibola. Bora Kombo. Chichi Chibola. Ba bena. Chichi Chibola. Chichi Chibola. Ah, ya Chichi Chibola. Ah! Chichi Chibola. Chichi Chibola. Chichi Chibola. Est-ce que ça va à Kinshasa? Azana Potona Man Willy Mandela la comptable. Willy Mandela la comptable. Winnie Mandela la comptable. Winnie Mandela la comptable. Papa ko tanga sanga ba kombo ya bateau te ba kabara après 6 mois. Tanga. Te ko tanga sanga ba kombo bateau te ba kabara après 6 mois. Tadi tanga. Te ko tadi. Te na boy. Tadi. Na boy. Willy Mandela. Willy Mandela na boy. Willy Mandela. Willy Mandela na boy na ko. Basket. Qui masque dans le temps à comme on a qui masque qui masque dans le temps à comme on a dit l'homme en pouya dit l'homme en pouya là-bas il sonne son après 6 mois la nous mousinga la nous mousinga on se retrouve la semaine prochaine bye.